na pesi ba combattant ba restant nyonso pai boyingeli na pesi bino mbote na ye kulobela pasteur bobo oyo azalaka ne kolabo banda kala tosi toyebaki yo pasteur bobo ozali kolabo oza kokopere na bayini ya Congo toyebi yango oyambaka na yo bato oyo bazali bato ya occupation na mboka na biso oyo bazali bakolabo oyo baza kosoutenir barwandais tuti oyo ipolite kanambe ayaki na baboto bajardinier bobo yo oyambaka bato wana bajournaliste nyonso ya mokanga lonzo oyo alobaki pays na biso eza nango okipe te barwandais mpe bakosala na armée na biso barwandais mpe bakokosala na bango na armée na biso même ministre aza ne rwandais akokosala ne na congo parce que ye mokanga lonzo oyo elisere oyo akolabo ye alobaki congo eza nango okipe te yango wana elisere okolela na se ya maboto elisere tambwe M23 oyo euta na bulagani okolela na se ya maboto mutu moko te akotya mbongo na konti wana mutu moko te akotya mbongo na konti wana okolobaloba boye ti ooka mpasi yo moko okoloba ti okoniokwama elisere tambwe kolabo okolela na se ya maboto mutu akopesa mbongo na konti wana te bato nyonso baa na mbondo natie mobimba partout mpo boyingeli mutu moko atya mbongo na konti wana te baza na besoin bakoidentifie bakombo ya moko na moko awa na kati ya europe boyebi yango nde nayebisaki bino yango na korepete su te mutu apesa mbongo te bobo naye mpa na yo nayebisi yo bobo fo otika maseki oyo yo ozali kosala dansi bobo ozali fo pasteur bozali bapasteur oyo bozali ba 666 bafaux pasteur bapasteur oyo ya diable ya satan bobo faux journaliste ozali faux pasteur bobo ya 666 ozwi mwasi wana olekisi so mwasi wana aye kopesa baprofesi ipolite kanambe oyo azali rwandais tuti akokufa na minui sikoyo mwasi wana akili baprofesi yo bobo ozali mutu ya nzambe comment yo otimbeli ye te mwasi oyo ayele baprofesi ya lokuta yo ozali pasteur yo bobo ozali pasteur comment otimbeli mwana mwasi wana oyo yo olekisi ye na chaine na yo biloko akoza koloba eza biloko ya lokuta eza bamontage ya bato ya pprd ezali bamontage ya biloko ya barwandais tuti oyo batindeki mwana mwasi wana aleka na chaine na yo mais yo ozali vrai pasteur ndenge olobaka yo bobo olobaka oza vrai pasteur sikoy oki pasteur na yo ezali wapi mpo ozali 666 ozali diable mwana mwasi wana ye na faux profesi ya lokuta yo mpe pasteur bobo ozwi olekisi mwana mwasi wana na profesi ya lokuta ya koya kokosa peuple congolais ipolite kanambe oyo babote bajardinier akokufa na minui omoni profesi wana ezalaki ya lokuta ngai nanimbaki profesi wana te eza mpe na bato mosusu ya bakombata tobenganaki na oyo ya basi bakombatante profesi wana ezalaki ya lokuta bobo nakoyebisa yo naza kotya yo mosapi naza na dossier na yo mobimba ya bobo koninga te bobo totala yo na yeto awa eloko nakoyebisa yo bobo eza bobo chaine wana ya bobo bandeko bolandanga na bokebi bachaine lokola bachaine ya bobo ezali bachaine ya kolandango te ezali bachaine oyo ya bakolabo soki botali bobo alobelaka makambo congo te ye ayambaka kaka baokipant ayambaka bakolabo oyo balekaka na chaine na ye na kati ya belgique bobo namona journaliste depuis nga na botama
na kola ki même na tango Zaire na monaka journaliste ali kugumate journaliste azali kuguma azalakate bozo mona ote pasteur 666 diable bobo olongwe pasteur oyena ki journaliste na yo na li kukuma na yo na lukuta na yo na ki kolabo na yo buti ko sanga na peuple congolais comment moye na ba prophétie ya lukuta to lemi bino ba pasteur to lemi bino ba prophète to lemi bino ba diacre. Tout le monde, bozo ba association de malfaiteurs, ba compagnie qui tunga. Bozo boma na sima biblia. Bozo boma na sima ya Yesu. Bozo boma na sima nzambe. Mais les gens qui congolais ont marché. Et ezali bino ba pasteur wana, na ba prophète wana nyoso, na ba diacre tout ya lokuta. Bozali ba tobo ko tambola na bwanya te. Bozo ko tambola toujours na kokosa peuple congolais. Bozo ko tambola ki compagnie ki tunga. Bozo ko tambola ki moyibi. Ba pasteur bobo bomonyao. Omonyao. Omoni bino mo ba pasteur bobo musaba ko sala. Ayebi bien moi si wana azali na ye kolabo. Moi si wana so tanye bien so to tanye longa moi si wana. Omona ye azali mwasi moko bazalanga ba kolabo po omuntu eko bima ba faux prophétie ya lokuta ale bobo po zuyo legisi bobo obinga na kana ka makasi ya yebaka ngoni ngozali wana na kana ka makasi po makama Kongo tozala ba dossier na yo bozali ba kolabo sikoyo Eliezer Tambwe oyo azali M23 auta na Bulagana azaki boya Roger Lumbala. Bon, l'exemple de ma chaîne, il y a wat. Le lobo soukane wapi. Le lobo a comme au finger bino. A comme au finger, ba diaspora, comme au finger bino. Et putain, il y a mon copé, mon kangalonjo Eliezer. Il est pas un faux journaliste. Bon, zali n'enge mon coca, bino moko, n'enge mon bon, salut ma cour à qui journaliste na bino te. Bon, le roti ma caméra na bino. Allez, bon, zukara, YouTube n'enge zali na wana, aux ubandotiers, on le bio za journaliste. Bobo to peso mise en garde. Ya collectionne ba mama moko boye, mama wana na information na ye. Azadi moi se awosa me pa mama olangi, moi si wana. Azala problème ya mutu. Azala problème ya mutu bobo ye bi yango. Mwana moi so lexi na chaîne wana. Oye ko ba ba prophétie bon lokuto, il peut te kanamba okufa na minuit. Oye ki ba bote ba jardin le Rwanda wana il peut te kanamba okufa na minuit. Oye bi bien momi wana ko pesa ba prophétie na ya lokuta azali mwasi wana bela ka mutu azali mwasi wa kosamba na église ya mama olangi bobo yebi yango bien mais lokola bozala besoin bon ki saka ba message ya lokuta na ba YouTube na bino po bozuoka ba vie ba futa ka bino yango ko kozwa ba biloka lokuta bozo ko lexango bobo okozwa mbano na yo kalate. Lokola bata beji batiga ga yo lokola soko travane ki kolabo okozo mbano ba jone se belo bozali ba kolabo o boyaki bo baki ba ba kombata après bo koma la bino ba kolabo ya koleksa batu lokola ba ministre ba kolabo bo koma koleksa bo ba chaîne na bino bo koma ko sala bango ba campagne boye baka bokozo mbano na bino un jour. Bisous, tu vas combattre, tu vas résister. Na chaîne, tu vas en acquérir.